Congo Liziba TV, Congo Liziba TV, pour plus d'actualités. Courage, ça se voit, ça fait mal, mais toloba nani kokota na stress sikoyo te mama. Yaketu yebi nga defalemba ah osola na ngai olongola nga ke lemba mm. olongola nga ke na leki ya mama na yo maleli masamba fa na ya Yolande auta quartier na te okufa abalaka mm. loba oyo eza mama na ayebisa Kofi oyo nani abalaka Kofi wana nani ya Yolande mm. taki nga mamu mm. Werrason azwi nga azwi saison 16 ans na Wenge Musica Maison Mère ba image eza ozwa image okonasi yango Ba vieux na biso baza bango na mabe na bango ebele mais ba reconnectaka biso un peu. Voilà. Courage. Imagine que bato oyo yo oyamba balekeli yo likolo. Nayamba tous les musiciens. Il faut botuna prince pourquoi annulaka visa na nga. Oh, Tandis que nazalaka le la plus star oyo malgré ba Linda, oh. malgré ba Bibisa, ba Gisèle Mamoto, mm. ba Bobeli na Malala, mamu ayaka makasi azwaka pe visa na ye pourquoi atika nga lelo oyo amema bato mosusu poto bato yango ba loge eza te nga nazalaka loge yango eza vérité nayebi kisi te hmm. nayebi ndako ya moko te en fait nga nazwa visa ya six mois nanga ntango toke zenith de Paris zwa visa oh Va, papier. Tolukela nga. Oh. Courage. Naza visa ya 6 mois tokenda ambassade ya France. Mondungo soki opesanga telefone yango mpe toke ambassade ya France identité oyo batiela nga na oyo eza na passeport wana ezalaka ba identité mosusu mm. courage Esili. Ba moko na kaba bilamba nyonso tu bayebi ke naokende poto ça fait mal Kevin. Yo omona visa? Oui. Hmm. Nayebaki. Mm -mm. Courage, courage, courage. Leke, mm. nazwa visa. Nayebi ke nakabi tout. Passeport na nga j'ai vu des visa. Ouais, je te dis vrai. Bazwi bazwi visa ba. Bazwi ba chef. Bayokaka ozokima to ezalaki nini? Succès eleka makasi, il faut botuna prince pourquoi annulaka visa na nga. Oh, Tandis que nazalaka le la plus Star oyo malgre ba Linda, malgre ba Bibisa, ba Gisèle Mamoto, mm. ba Bobeli na Malala, mamu ayaka makasi azwaka pe visa na ye pourquoi atika nga lelo oyo amema bato mosusu poto bato yango ba loge eza te nga nazalaka loge yango eza depuis 12 16 ans maintenant nao totalize euh, 36 ans j'ai fait ma carrière Werrason nayebi vie ya mosusu ye mibali te mm. trois mibali te carrière na nga age na nga ese passé da pa wera ya tatouage oyo otyaka ba marqueur oui parce que natuna yo te na kati tosalaka nazongi nanu eloko nini oyo esala yo awa na nini c'était quoi D'accord. Mm. Namoni masa na ngai ezolabisi nga mama ozoki. Mama data dekana. Mama ozoki ozoki. Nazoki nde nini, nazoki nde nini oyeba te. Abi te nde okima ba shege nde babambi mulangi. Et je l'ai eu cicatrice. Ça c'est cicatrice de Wenge Musica Maison Mère. C'est pour ça nazalaka ngo. Nazoka mpona Wenge. So bakantaka biso nanga azokaka. Courage mama, oza na ba tristesse mingi ya aza na ba soucis ba regret ebele ayi pota oyo azoka ngo mpona Wenge Musica Maison Mère. Moi je pensais kuna Et j'ai nazwa mbasu. Ah. Eza malade. MC Yama nga nakoboka badinga azalaka motema mabe na bato te. Ya mama eza malade nde baya kosalisa nga mokuwa oyo emonanaka omoni natikala mauvais souvenir moko boye na vie so na bino na nga mpe te makambo mpe ezalaka te. C'est la vie ya Kechu mais naza oyo naza naza mama Gracela naza leki ya Sylvie sikoyo ntango yo otika nga nga pene kuma ya mama moko epwesi pena ko bato baobina ekoya problème mpo natie nga boye bien moko boye te. Oza na eloko mosala ya vie to nini yango po ozo reconnaître? Nayebi eloko te et pourtant bango nde bayebi mama asala nga. Oh Jeremie et pourtant bango asali nini? Bayebi mama asala nga. Na wenge. Naza kaka kitoko. Te po olobi eloko moko ke bayebi eloko basala yo. Eloko nini yango basala yo? Naza mambo ebele ya koloba leketshou lelo te. Non. Oza nata bien, oza na figure ya bien, oza pe na relation oyo est-ce opotela Werrason relation nini na question ngai Werrason nayebi naloba yo mwana danseuse aza kwa manzita yo aloba mama kusi poulet ozoko pote yango mpe otyango ah tala kusi de poulet tala moto aofinga kusi de poulet moto aza kwa manzita ale mamumulu wabwikana wakasobia mamumulube mamumulube nyama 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 mamumulube mamumulube nyama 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 ta mamumulube malgré toleli me toningisi kaka. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV, pour plus d'actualités. Voilà, Congo Liziba TV, merci na ba abonné tout bolingaka biso, botalaka biso partout dans le monde entier et surtout ba mama et ba maman bolingaka Kevin Panda le Ketchu na bino oyo botalaka nga, bosepelaka na émission na biso ba vérité awa na kati ya chaîne na biso Congo Liziba TV. Toza mwa na histoire oyo tobeta na moko ya ba danseuse. J'espère que déjà aza moto oyo ya sika te oyo toleka yambaka plus plus na kati ya chaîne na biso et surtout pe na ba maman ba kobenga ngai ba kosepela retour pe ba kosepela ndenge nazongeli ba émission nasaki bino surtout ba mama bolemba ko soutenir Congo Liziba te bolemba ko soutenir biso te tozalaki mwa difficulté parce que bakotelaki biso bayibaki biso ba matériel nyonso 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 ya Congo Liziba TV oyo bakotelaki moko ya biso Diego le Mignon na kati ya ndako bayibaki machine ba matériel yango moni ke bozo déclarer o mwa difficulté mwa bason makelele mwa nini tokobongisa na biso tobi ke Nzambe akosunga biso. Là je vois bato tout balingaka nga batalaka nga partout dans le monde entier oyo balingaka Kevin Epanda Leketchou. Namoni papa Paul Fikipo motema ya mama Nathalie Fikipo depuis les États-Unis. Là je vois encore mon ami Swaga Swaga Pomba ya Swaga napesi yo mpe mbote mpe namoni bato ya malonga oyebi mikolo nakokotaka trop na ba isa wana ba États-Unis so natali na gauche boye namoni mama Nathalie Fikipo motema papa Paul Fikipo nabaluki boyoki vertige na motu nake liboso natali mama Sylvie Kukelemena Kukelemena Bolondo okata ngona bo arrête trop te. Maman Sylvie quoi. Voilà, là je vois Maman Sylvie Kukelemena Bolondo motema ya papa Dodo Kukelemena. Vous comprenez, wana za bato bakoti na monoko na nga. Te azaka pe na Na Mama mama Nathalie Fikipo. Ok, Mama Sylvie. Azali na Kukeleme université ya Gondi. Ok, là je vois. Babi na États-Unis, faut la malonga pour déjà c'est famille Fikipo, c'est écouter na famille Kukeleme Kukeleme na c'est na que mabe mabe ezali makasi. penza. Merci à vous, merci na bato tout olinga Kevin Pandele Kechu. J'espère déjà 10 ans ya Congo Liziba, 10 ans. Eza te ke nga nazwaki ngo na banda na début nango. Nga nakutanaki nango na katikati, mais banda chaîne efungwama et ça fait 10 ans. Yango nakofete te ke oyo ndenge nga nabandaki nakofete banda chaîne efungwamaki, c'est ça non? Si ekomi na état oyo 10 ans, mais j'espère que tokosala mwa déplacement moko moke mois prochain. 10 ans ekosala le 25 oyo, 10 ans ya Congo Liziba. Le 25 mai. Le 25 oyo 10 ans. Oh, mais moi, je peux pas c'est le 25 mai. Ah bon, c'est ça, moi yango ke nazwi yo mpe déjà c'est 25 oyo tokosala 10 ans ya 10 ans, moi, ya apesi Congo ye to, Liziba ouais. TV. Bato bazalaki zalaki na bango, nga soki nayebi kokutana yango na 10 ans nango, mais nde tozoyoka na tozobongisa mwa eloko. J'espère si tout va bien, le mois prochain, staff mobimba ya Congo Liziba TV tokozala na Dubai mpo tosala badécouverte na Ah bon? mboka, oui, na mboka ya Dubai. Surtout bamama balingaka biso, basponsor basongisa, surtout FBT misala nde mama Nathalie Fikipo. Fikipo. Fozala wana mpenza, bosponsorize biso parce que mois prochain Et faut pourquoi tozala pas mpe koba ya Sylvie Kukeleme na ya Sylvie Dodo. Kembela, oui. Ah, na papa Dodo, na hein. papa Dodo Kukeleme na bakozala mpe kopasike. Merci, et ça va bien parce que déjà mois prochain, si tout va bien, le 25, il paye sous photo voyager, donc il est de Dubaï, le Dubaï. 25 juin. Juin. 25 juin, Ah, ok, ok, mais- mois prochain, pour que nous fêter 10 ans à biso, to plus, to ça la découverte. Mais obi awuli mosheni te. Wana vi na nga, yaza yaza la zala, yaza mutu, yaza mutu moko boye. Olobelaka ye te, mais aza na motema na yo. Tolomo. Nakanisi lisusu. Mamulu baboni. Oui, ça très bien. Par la grâce de Dieu. Nde omonanga, nde ozomona mpe yo. Epesaka kitoko, surtout tentile mpe, hein. Ah ouais, nazalaki na maki, mais Dieu fait grâce. Nzambe osinga, osinga na ye wa, je vois ya Gisèle Etati, Mama Versace Motema, Prince Giclorina. Tati makasi, hein. Bango tala toke 10 ans, faut bato ba sponsor Ah ouais, bazala bato zala bazala. za. Aussi que vie nanga Kenve Kamuzuna, wana vraiment mokonzi vie Ya Francis nanga. Matata. Le vénérable On a le grand baby maître. shoot. Eza nango bien, merci. Et mam tosola na tokobeta mwa histoire ndenge tomesana kobeta, tolobaka rien que la vérité, tosola mpenza, oyo ezalaka bavérité, toza na kati ya bavérité, toza sikoyo na bahistoire. Tobetaka ta histoire ya mamu lelo, Mamu Luba, fille danseuse oyo toyebi na monde entier. Ana obeta makambo no yaki danseuse no makambo ya bato awa lelo tokomona na kati ya Wenge Musica Maison Mère, oyo yo orchestre na liboso, si je me trompe pas, oyo banda mpenza wana, oyo ozala wana. Tomonaki vie na biso Werrason azwi initiative, baconcert ta koleka, abengisi bato plus oyo bamusicien oyo bakenda. Tomonaki baajani, babill Clinton et les autres, mais tomoni lokola absence mingi ya badanseuse oyo vie akanisaki amema bango poto bazala, bazalaki te. Surtout yo oyo participa bomwana na yo mobimba na kati ya Wenge Musica Maison Mère ya Werrason, oyo tika ata kozwa occasion ya kokende Europe te. Je sais pas d'abord, ntango omonaki eloko wana, vie na biso Werrason asalaki initiative ya komema bamusicien oyo baleka mpa na ye, bakendaki poto, mais bino badanseuse bozalaki te, esalaki yo ndenge nini? Je salue d'abord Sandra Kambi Kambile. Ouais. Je salue ma grande sœur. Sandra Kambi. Ça fait mal. Pour, j'ai beaucoup travaillé. Si, si. Avant de me Ah, namona kaka normal. Eza mpe ntango mosusu nayebaka te. Oza na bacritique na bapale na baveni Si, si. oyo bato bazwaka biso, ntango mosusu aza négligé. Mais yo moko, ntango mosusu otambi ye, oza ntango mosusu négligé te, ntango mosusu oza na Sylvie Okilimi na motema padodo, oza négligé te mpa na ye. Esalaki nga vraiment mpasi. Lelo agent mpe ayaki aignore Werrason, alobi oyo ifa aloba taki nga mamu. Werrason azwi nga, azwi saison. 16 ans na Wenge Musica Maison Mère. Baimage eza, ozwa image, okonasi yango. Bafe na biso baza bango na mabe na bango ebele, mais bareconnaîtraka biso un peu. Non, courage. Ça se voit, ça fait mal, mais toloba nani kokota na stress sikoyo te mama. Yake tu. Yebi nga defa lemba ah osola na ngai olongola nga ke lemba. Olongola nga ke na leki ya mama na yo. Maleli masamba fa. Non, voilà, c'est peu pasi mais tobandi biso sikoyo courage parce que abandi na âge ya 16 ans na Wenge, na Wenge Musica Maison Mère. So toyebi mamu succès ya Mamuluba na po na Kisasa, surtout na Lemba, meilleure danseuse akuta bayaya na ye na bazala, mais ye abouja mpenza mabe comme si abénéficia na monde ya musique te. Na bénéficia te. Ouais. Si je parle. Donc, oui. Na bénéficia l'autre. Voilà. Courage. Imagine que bato oyo yo yamba balekelo likolo, nayamba tous les musiciens, nayamba Fabregas Maestro depuis Cafero Diego, oyambi. Parce que bato ebele oyo bazala baampleur, surtout mingimingi badanseuse nini oyo oyamba d'abord? Nayamba Anya Star. Anya awuti Pajibe Piana wana BBC aloke maison mère, ake Quartier Latin, azongi lisusu wana ya bibi akutanga mwa basa témoignage wana ya biso wana na Wenge. Anya Star ayakuta biso sana limba beauté. Je te salue, ma grande sœur. Sana limba beauté nde Wera aboyaki kozwa ye laka tese. Badanseuse bazali vraiment trop na ya Yolande auta Quartier Latin oyo Kofi abalaka. Loba oyo eza bamona ayebisa Kofi. Oyo nani abalaka? Kofi. Wana nani? Ya Yolande ayebisa Kofi. Kofi abalaki ela babebali kuna yebisa wana ve na nga Williseta voyage tosali depuis Paris et maître 99 nde ayaka esimbaka te apo toyo kozwa mami etazoma, mami etazoma ye. Aka na Kini? Aza Kini, aza na Mofini. Ah, tozwa ye mpe na émission. Aza na Mofini, okozala mami etazoma nsima banzoto, nsima banzoto na biso tokota ko liboso na biso bien te. Ntango bango bazalaki déjà, bazalaka na visibilité ya badanseuse oyo batalama. Biso sikoyo tozalaka deya moke nde omonaka misala bango, biso sikoyo tozalaka na se. Mamuluba, bato ebele bakuti yo lokola bacuisse de poulet, bamondongo mpe j'espère bakuta yo. Mondongo avandi chez biso. Toyebi yango déjà histoire wana. Toyebi te, tozonga mwa moke nsima na ava tokɔta makambo, ava tokɔta makambo oyo ya niwera ndako omemaka bato. Mais cuisse, je sais pas c'était quoi, yo mwa mwa ya 16 ans ozalaka kitoko makasi, belle fille, mwana moke bakambaka obonela zamba Mamuluba, mais pourquoi ozwa chance oyo baninga bazwa te na monde ya kobina? Comme lelo chance, lelo tobaka chance eza plus motu fo akende Europe azala wana, bato baya koya na nsima baya koleka neti bakobenda makolo. C'était quoi, spiritualité? C'est, je sais pas, tout soit normalement. Oui, oh, toyeba eza vérité. Eza vérité, la vérité. Nayebi kisi te, nayebi ndako na mo te. En fait, nga nazwa visa ya 6 mois nanga donc toke Zénith de Paris. Tu zwa visa, oh. Va papier. Tolukelanga. Oh. Courage. Naza visa ya 6 mois, toke na ambassade ya France. Mondongo, soki opesanga telefone yango mpe. Toke ambassade ya France, identité oyo batiela nga na oyo eza na passeport wana ezalaka ba identité mosusu. Courage. Ah, nazala na mondongo wana omona mpasi lige d'orange akaza mosesali mama ya Judo Mongongo, je te salue aussi. Et Judo eya lokolo peni moto ya papa mofeto aza kututu na madia kaka nazwa visa. France erefouler nga, balobi toza bangulu. Bokoma ti na France? Nake ambassade. Nga na mondongo poto ezelaki nga mbaa moko to toke ambassade ya France. France atali identité oyo nga nazoloba na identité na passeport eza ndenge moko te. Osala interview mabe to ozalaki nini? Non, eza il faut bateya nga ke identité oyo eza na passeport na yo na ozoloba eza ndenge moko te. Bayebisaka yo te? Bayebisaka nga te. Bo série wana aza kolanda mamu na bino. Personnel papa moni production. Mais pourquoi bayebisaka yo te? Bayebisaka nga te. C'était trucage ou quoi? Je sais pas. Après Dema CDG Mapata, mama pasteur wana, je sali nanu Mosese Morceau de Paris ya Basilengi Emimitikeva personnel nde Werrason alobi kuna ezosimba te na CDG Mapata, amemanga ambassade ya Belgique. Nakende interview ya Belgique. Belgique nde topesanga visa. Ouais, oui, bapasseport eza, balakisa passeport eza pa bango, balakisa passeport ya Belgique topesanga visa ya simo bamoko nakaba bilamba nyonso tu bayebi ke naokende poto. Ça fait mal, Kevin. Yo omona visa? Oui. Nayebaki. Courage, courage, courage. Leke nazwa visa, nayebi ke nakabi tout, naokende Europe. Junior Yele ayima monoloba, Junior Yele atisombelanga bajoking ya 100 $ na vie na nga. Dieu merci, mbokani ya Marie Kesa nakaba tout. So esali toboma moto ya mama. Kasi toza na biso ta eza. Nazwi visa. Omoni visa na? Namoni visa mais nake poto te. Pourquoi? Banila visa nanga fois so naokosa baye na bapasseport na nga eza nango mpe à son âme papa nani. Amoni. Bamoni te nani Niko Bakongo akufi na Bandal na terrain municipal. Toyeleke waka amoni ke mama atikali na poto, bafanda pauvre Alisi baba waka ya mbinga kabolauja atika German nsima ekoli pinele. Naoyeba sikoyo nakenda poto na rata visa na tokende Lwanda. Vérité obima. Nazwi passeport na tokende Lwanda. Charman auti poto oyo atiki ye, nga natikaki, nga nake sikoyo Lwanda. Tokendaka na jimi motwale susu na mabele oyamba ye mpe donc obengi ata sikoyo susu na mabele. Tokei Lwanda, tokasili passeport na nga, j'ai vu mes visa. Ouais, je te dis vrai. Bazwi visa ba? Bazwi, batie. Bayokaka ozokima to ezalaki nini? Succès eleka makasi, bamasa na nga ba Jennifer Mito, nabosanaka bango te parce que bango basalanga propagande makasi na poto. Na je sais pas eloko. Omona visa ma ya Bruxelles? Oui, visa nanga, Dieu m'a parlé, naza na visa 6 mois, 6 mois nanga natikali. Et après? Oyaka otunaka te? Tuna nani? Wana eza wenge. Vous marchez ke moto azwi visa na ye so okima, il faut omema nga na bota soki Courage, parce que mama asali mambo ebele na kati ya Wenge Musica Maison. Et j'ai donné makambo ebele napesa makasi. Bon baby, allez bébé, azolia yo 3 points. Si balia yo 3 points. Qui a créé ça? Nazo dasanga kingasani. Wenge travail yango. Moko travail das wana. Il faut parler ntongo eza makambo. Moko travail das wana. Ube wera. Toye ale nini talalalala talalalala. Qui a travaillé ça? Non, moloba na ba œuvre na Eza kodanzaka paigo. Mpaka biso alemba. Paigo. Dasne balalalalala balalalalala et après Tala caméra. Et après keve. Tala po caméra ezwaka ma. Like otosutoka biso tobeta maso tokosala vie na biso. Te, eza vie bon, parce que lelo ezaka bakati ya bahistoire tozobeta, parce que lelo mamo bato mosusu bamona mamulu, bamoni oleka, mais aseki yo. Bah oui, je m'en fous. Oui, toyoba aseki yo, afingi yo, aye mabe na yo, mayebi valeur na yo te. Babiso toyebi, tovandi na yo, toyebi valeur na yo, na bato bayebi musique bayebi valeur na yo. Parce que totoyi baraison, oza na kati ya orchestre, bana mike baokende baotika yo to baninga baoya baokende baotika yo, mais yo omona visa no baanila, ozwa te, ovandisa orchestre, otuna ata motu te. Te, ti sikoyo natuna ata Aline Mondele te, natuna Papika Fa te, même si Héritier Watanabe. Parce que na mito tala na caméra, ozwa occasion na otuna vie na biso pourquoi banila visa na quand towanaka, parce que émission etalemaka. Oui, naza na occasion lelo na chaîne no. Oui, nakotuna le big boss Igwe de la forêt, lobo mpona Odile Manzaka, CP ya mboka, Élysée Bokota Bokota Sri boyoka mokolo. Il faut botuna Prince pourquoi anilaka visa na Oh, tandis que nazalaka le la plus star oyo malgré balinda, malgré babibisa bagisela ya mamoto, bobeli na malala, mamo ayaka. Makasi. Azwaka mpe visa na ye. Pourquoi atikanga lelo oyo amema bato mosusu poto? Bato ngo baloge eza te, nga nazaka loge awela so omaki respect journal nalembaka na makambo mpo parce que j'ai eu une visa, parce que j'étais une visa depuis 12 16 ans. Maintenant j'ai totalisé 36 ans, j'ai fait ma carrière. Personne nayebi vie ya mosusu ya mibali te, trois mibali te. Carrière na nga, âge na nga ese passé da pa wera. Et alors puisse poulet nga afandi wana aobina pakamaka pakama pa biso toza na tele, tofuta na tele, toafeni moko na ye na ese puisse yaka na Wenge ayebisanga loo nini mamu Wenge eza na bakisi nga bia senga na kisi pusa ya poto aya Wenge ake poto liboso na nga. Je matapa ayebebisa bapose automatique esali makontia wera alinganga to nayebi te mokili. J'ai tout fait nga na komposaka danse boye, opesi ko na tie boye boye te boye so nakosa yango bazala awa naoloba yango bayeba pesanga réponse. Ya visa mponi banilaka. Oui, passeport nanga ezala pa wera. Oza mbala liboso oloba makambo oyo, j'espère. Première fois oleki pano, première fois naloba nazwa passeport, nazwa visa, bapasseport otu na ngai yango ezalaka pa wera. So nazala passeport, passeport nyonso ezali bapasseport oyo ezaka bongo, ezala passeport, passeport musical na nga ezalaka banzoni bayesanga papa passeport nanga ezala pa. Nazoka mwa moke nsima mama olobaki ke malgré esala mpasi olema to base trop na makambo wana, olobaki ke obi mama Sylvie Mampata abaki bokende ambassade na bamama. Belgique. Ok, Belgique. Eh, ok, Belgique. Ah ben pourquoi ba abonné kuna? Pourquoi ba France et boyaki biso po vu que Vous avez yo moko? Oui, na na mondongo. Na mondongo ye ba milaki te. Ba te mondongo akokende na deuxième poto. Oyo tondo kende bango Zenith. Oyo ba shuga ba kuna ba Vanessa. German oyo amina simekoli. Après Maasi Legine ako défendre que Mamu soki Belgique France te akende Belgique Belgique nde tokopesa nga visa. Nde banilaki wana. Oyo namonaki nga moko na passeport Ige Kitambala Maga akufa oyo namonaki na nga na ganga kuna aéroport ya ya Luanda. Ya Luanda na bi oh nga na visa. Chokaka yo. Ma il faut choquer. Il faut choquer nga. Ekachu. Ekachu, bomwana nga na travailler na Wenge Musica Maison Mère. Na âge ya 16 okotaka. Bomwana na nga. So nayebi de mibali na Wenge. Oh Jérémie. Oui, na souffrir. Taka moto auti ndako atangi na mokengeli ayebi ni mibali. So aza mpe okangama. Nayebi yango na Wenge. Deja mpe na Wenge. Ouais. Eh biloko mosusu oyo tosolola. Ye temps. Tozwa mpenza. Tokobeta mpe masolo mosusu ya vie naoboya mpe kokotisa bato me bato bayebi ke mama koloba mpe akotisa nga. Eza vie. Voilà, eza vie, là je vois bato tout botala biso, eza plus ba vérité histoire tokobeta histoire ya mamu na kati ya Wenge Musica Maison Mère regret kaka sikoyo mamu toza kaka na kati ya ba histoire yango ya Wenge oye mamu loba nga aza ndeko na yo aide nga pardon likambo oyo otiaka oyo ba point nga nayebaka oyo boye te tonto okokola na lemba yango histoire est ce que déjà expliqua biso tina benda yango tina ya tatouage oyo otiaka ba marqueur so otuni kaka question. Ouais, parce que na tuna te na kati tosalaka nazongi nanu eloko nini oyo esala yo awa na nini c'était quoi? D'accord. Naza mama ya mwana ya bébé Kasela. Sene makanti ya bovili bokemi e motema na ye sika baza e ma fille Nivea Bolumbu Leketchou oyebi masala yango apesa bisengi mame bazobanga Jolie Bilengi aza na Lubumbashi po biso kaka na biloko biso ezalaka neti okutanaka na ba masta oza wapi oza wapi oza wapi toke ndule ya pasi leki toye ndule nzoka ndule ezalaki annule ndule ezalaki annule il fallait bakomela biso bakomela biso biso yaki deya ndule toyebi ke ndule eza tokuti ba shege oyo bazalaka na ville kota basilique bando bunda pupupupu biso palestine bazalaki babotela biso biloko après ntango naokima naokima namoni elongo eka na elongi na nga namoni masa na nga ezolabisi nga mama ozoki. Moi, je date de kana. Mama ozoki ozoki. Nazoki nde nini, nazoki nde nini oyeba te. Abi te nde okima ba shege nde bababi molangi. Et je l'ai eu cicatrice. Ça c'est cicatrice de Wenge Musica Maison Mère. C'est pour ça nazalaka ngo. Nazoka mpona Wenge. So bakantaka biso nanga azokaka. Courage mama, oza na ba tristesse mingi ya aza na ba soucis ba regret ebele ayi po ntango azoka ngo mpona Wenge Musica Maison Mère. Moi je pensais kuna. Et j'ai nazwa mbasu. Ah. Kaka mama zwanga. Zwa ye Jérémie, zwa ye mbasu. Ah. Ah. Ah, zwa ngo insert avant. Toke Luanda. Ntango namona passeport na ngai eza na visa. Toke Luanda, komi Luanda tobeti na concert te. Likolo ya kete nalataki après ekoti lika na motu nde omona eza problème. Ozwa yango ofilme yo mbasu. Nazwa mbasu. Toza na kati ya wenze. Bangi bakata nga. Lokolo. Oh. Mokuwa nde omonana. Oh là là. Brigade. Oh. Professeur Baptiste esali brigade bisika bamu. Eza kota te mamu eza mbasu kakola bisika mo eza mbasu wana. Eza mamu. Ah. Brigade ayebisi ngai nayebisi yama nayebisi yama se bono wana na na hotel inverse mm. RTNC mm. donc to, il fallait tobeta match moko boye na biso ye mpe toyi Luanda mm. de nayebisi yama ayebisi ngai mpo ntongo osila te boye nini kakola ayebisi ngai oyo eza malade brigade ayebisi ngai eza malade nayebisi yama nga nakoboka ebandi nga azalaka motema mabe na bato te ya mama eza malade nde baya kosalisa nga mokuwa oyo emonanaka omoni natikala mauvais souvenir moko boye na vie so na bino na nga mpe te makambo mpe ezalaka te c'est la vie ya ketu mais naza oyo naza naza mama Gracela naza leki ya Sylvie Bolondo kokelemena naza mwana papa Dodo kokelemena oriska bakata lokolo oui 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 bakata lokolo mpona wenge muzika maison oui yango mais wenge soki paka na na, na pota non toti da voice na mboka ebele basekopena na nini leka tino aza mamuna oloba naloba c'est la vie mais c'est mon orchestre oyo eza orchestre na nga oyo nalingaka mingi Werrason c'est mon papa mais lelo ntango mosusu bato baofinga biso eza mpe bacause ke bamona ke torate mais torate te ye sikoyo fe asala ke tozala eloni elongosama maison mère non maison mère Ekomaki na negligence na nga. Baokipe yo lisusu te. Baokipe nga lisusu te. Donc nazwi zemi nde natiki na boti na nga. Negligence yango osantaki yango ndenge ke bazo. Nasantaki kikuti botiki nga, imagine que nga mamoni ba kikuti botiki nga. Ozo pesa su te. Bomemi bomemi neti Sisi Bomboko mon ami Sisi Bomboko je te salue. Mamulu baza doyenne. Ntango omona limbona, omona heritier, omona ah, kakol, omona linde mondele, omona mamuluba, omona mamuluba. Siko ntango yo otika nga, nga pene kuma ya mama moko epwesi pena ko bato baobina ekoya problème mpo natie nga boye bien moko boye te. Oza na eloko mosala vie to nini yango mpo ozo reconnaître? Nayebi eloko te et pourtant bango nde bayebi mama asala nga. Oh Jeremie et pourtant bango asali nini? Bayebi mama asala nga. Na wenge. Koloba te ke mpo na obanga mokili mpo na obanga mutu boni te Kevin nanga nabota moto afutela nga mwa minerval te. Ah oui. Oboka yebi ke na Kinshasa nazobanga motu te na respecte me mais eza baloge fo bango bazokisela nga nano nazoka na orchestre na yo nga ofingi wera lobi na ye nafingi motu Après, hello Janine. Leketchou, je fier qu'elle est la Mais t'as bénéficié à rien. Rien du tout. Oh. J'ai rien bénéficié. Oh, yesanga na mutuka. Ntafuta ndako ye nanga mwasi na esiliki boye. Otangisa mwana na lota. So mingi na eloko na kosi yo. Eyaka ni toki dépouillaka kaka. So so na eloko na kosi yo. Na age ya 16 ans na kati ya Wenge Musica Maison Mère baninga bake ba poto basali makambo. Bato bakenda poto ye amona bango eloge baza ntango songa nalingaka nasala fier moko fierité moko mpo na yo ndongo otikali na mondele opesaka ba eloge moko boye ngai na ngai asala yango couche de poulet c'est mon soeur mais ake poto liboso mais pourtant mememe ye wenge. Imagine toi. Maman ba papi kaluba yebi. Je sais pas, bazo et natalaki émission osali na quiz aye peut-être euh, lokola chance baza koutiliser chance na yo nayebi te. Non, moto autiliser chance na nga aza te. Nazaka kitoko. Te po lobi eloko mobi ke bayebi eloko basala yo. Eloko nini yango basala naza mambo ebele ya oloba leke tshilolo te. Non, to biso oza na so ata oyoka. Te soki osabi bongo na comme Feli Tigre wana kusuta alobi mais nga nayebi na temps na nga na oloba. J'ai le temps. Odile Manzaka, mama eza ata koloba. Oluka makambo. Odile nga na ko sukola pa na ye. Tokela samba yebi. Tokendaka pa mardi en coulisse mercredi ezalaka ntongo. Ok, sikoyo yebisaka matarse ozwaka bongo yo mo mbongo sikoyo okisoka soki palelemba oke pa odile osukoli ya c'est ma sœur. Mais naza mama oloba il y a un temps. Mais eza plus grave. Ouf. Ouf, plus grave. Batandambo. Naso c'est plus grave. Batandambo mama. Naso plus grave. Bondima bolinga nga te. Pona nga deja kaka na zamba. Na il y a un temps. Eh. Kaka mission ta deja kaka. Naso il y a un temps. Oh. Ye mpe songisongo makasi boso azangi nga libanda kuna badeveja yanga bango na wenge. Oh. Oh. Il y a un temps. Na oloba. Boluka solution. Linda motema papi kaka na pesi yo Mwana ya na mama na Merveille ah. Kana Shekina mama ya Shilo mama na Meshak. Sikoyo lelo nde tozongi so na question wana nayaki likambo ya poto lelo nde oyo amemaka bato poto yo ozala te. Mais faut tout net. Bon tout na ngata. Elekacho. Nga mama waka poto ye mwa biteke mama zangisa sa. Fally oyo azosala mambo minene Ferre azosala mambo minene héritier watana ye boss life azomema na ba bureau ebongo boni boni nga travaille pa na po ya mineur même pas mineur Mais babi na oh. Diego baba nini oh, la patience paye. qui paye. Mais ma patience, mais je mérite ma patience que que faut me payer. Il faut me payer. Pourquoi? Parce que la personne qui paye. Et depuis 2005, et je, je laissé la musique depuis 2018. J'ai un, j'ai un enfant. Après, et voilà, Qu'elle a fait pour moi maman? Quelle relation a fait? So balobeli bino nde bomoni bango ba danger. Omemaka jeje oui, toboyi te aza oyo asali mpe mbongo na wenge. Eza normal. Et après waka bato bamake ba respect mais mamoni aleka na TV. Ntango mosusu na makarte mosusu ba respect moko boye oyo ondima te mpona wera naza mposa mposa wera poto te mais il faut me récompenser. Un bon français ouais c'est un peu ça. Il faut me récompenser po parce que j'ai beaucoup travaillé avec lui. Oza na salaire na wenge? Wenge Na so nayebi soki orchestre nionso bafutaka mbongo loba osina contrat. Wenge salaire ezalaka soki to voyager trop après tozwi salaire. Nayebi soki aza mama oloba. Il y a un temps. Ah, maman, il y a un temps pour tout, mais ou bien Wilson, Adidas Pezoya, Adidas Arena. Te, so amema nga. Ezali. Kuna chance ozwa te ya, ya kala bongo. Ah, te na na chance na nga. Ye nde moto andimi visa na nga. Oh, Jérémie, vraiment bisika yango. Oh, mais nazo ba vérité. Yo kasi nga nafandi ya nga mama kasi pe mwana wa kosasa ta bona na marché mo. En plus bato baotala nga ba ba mama Fikito. Mama Fikipo. Mama Fikipo baotala nga. Baotala nga. Na ya Sylvie Bondo motema papa doki. Eh, baotala nga na ya mtefi na marché na nakosa. Siko makambo oyo na émission po ani te avant loba ngo soza ba regret be ngo benga ta mama ya Christian Kino mama na likoza na. Ma Claudine. Ma Claudine. Bon ma Claudine point ba benga nga te. Pwani golf nde babengaka nga. Meta ba golf kizolo so na. Pwani bango babengaka nga te. Golf kizolo bo. Tant na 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 crachaka sur bato sur net bamona yango goût bakoma te. Et pourquoi pas babengaka te mpona solution mpe ya nga. Ah, ndeke tu tosoli. Oui, loba. Totika basabla. Oui, osalisa mpe. Nga na na ta oyo naloba makambo. Eza kaka pona respectaka mwa fikipo ba sivi okelemena basanda bolondo donc kana so ye na ya mabe soki moto aleki nga loba internet aya te te kotya kanda te nazalaka makana mosusu nazoka image ke Héritier Watanabe ayebisa nga ke oza kitoko oa mwasi kitoko kende ba baraze yo Héritier aweka Nazoka pona héritier. Nazoka pona héritier. Donc qu'est-ce héritier? Bino bongaka to bango ndeni. Bongaka to baza baza siko ndenge nini? Eh, nabinaka na orchestre héritier. Nabinaka héritier te. Pourquoi moto ana souci na nga koleka weka sa héritier? Laka chino oloba. Voilà, oloba, euh, mamoloba, fille danseuse ya Wenge Musica Maison Mère, euh, Odile Manzaka, maman Claudine Quina, Quinoa, aussi que Golf Kizola, euh, botala mpe bakali, lelo bomemi bajani, badanseuse mpe bazali. Na oyo kutu bato bayebani te ba baza na bango inas bango ba inachevé. Bakomi kofinga bino lelo. Non, nafingi te. Te bakomi kofinga bino lelo. Non, nga so ofinga fo oza belle. Oza ta bien, oza na figure ya bien, oza pe na relation. Est-ce que opotela weka soni relation nini na question? Ngai weka soni nayebi. Naloba. Yo mwana danseuse aza kwa manzita yo aloba mama kusi poulet ozokopa otiango mpe otiango. Ah, tala cuisse de poulet tala moto aofinga cuisse de poulet moto ayoka manzita en plus otie perruque ya 5 boule te boule moko ah. Likambo ya oyo basala mpo na yo oyeba mama basala oyeba na église to batalala na famille babike basalela yo te basala biloko mabe te yo okende na contexte na yo okende basala eloko ah te contexte na yo nde ozomema yango basanga eloko mabe te Eza pe oyo nga moko pe nde naleka na ba crie eglise eza pe na nga oyo nga mona zaka na bango donc euh, c'est un peu ça. C'est un peu ça, c'est ça, mais mamu lelo otobete liso ya mondongo mondongo ovandisa na ndako nde olobi azala masa na yo bozwa mpe te ya kobengana bosolaka atobota atobota combien auna boyebana mondongo ayibotabota kuna bana kata Jani osonga kuna ba mibale. Mwa code mpe asungaka. So nayebi mondongo atindi nanga mbongo mbala moko 50 dollars na, na vraiment mondongo te esanga na sila ya la perle na sila perle mm. Ye nde atindi nga bilamba mpa anse anse akendaka Chypre. Euh, na sila pele na boti atindi nga 200 dollars. Nakozala ingrat te. Oyo basalaka nasalaka. Nalobaka donc na sila pele atindi nga mbongo ebele. Mondongo c'est mon ami, mon ndeko. Tosolaka tout le temps mais nazwaka code ya mondongo te. Ozala mpe regret na yo? Mais pourquoi pas Leketchou? Yo kasi nde osala bato bolamu ebele. Bato ebele bayeba na nsima no ti. Mpo moto amona osala marito, faleka pa Leketchou, amona Trésor Putu, faleka pa na yo. Siko bato oyo bapesa yo merci bapesa nini? Yo batongaka, nga nayebi bango batongaka. Te naoloba oh, yo te esanga te naoloba te batongaka yo batongaka na lingwala ah. na mm masa sibomboko tayebisa ye nga hmm. na kofi oyo papa mobimba babino mibale ya batonga yo batonga mpe ye aza na nsima hmm. abenga mpe bapiri yo omona bapiri bapirate hmm. kopesa tusu chante oyo oh, bazwi bazwi ah, c'est ça mais soko babenga nini euh, original nde ezalaka nde bien oui, oui. te oza elembo kopesa soki mosusu achante te kopesa omasa opesi nga na ndeko nalemba te naopesa so te là je vois yaya na nga Kevin Kamuzuna napesi yo bambote bamoni osala maritu te bamoni osala mm. maritu bamoni trésor putu te bamoni trésor putu nayebisa yo akabeli bango mpe eh, casque asereka eh. poison je vois eh, casque asala azala kaka casque asereka poison ikoleka mimi tabanda masolo wana na mm. Afrique ici et sans oublier à Yannick Ekini ya Rombox Yaya asololaka pe kitoko eh toyeba mamuluba babi pe selon ba rumeur nde nalobaki na yamba mama bato yebisi nga pe mamu abiza pe na wenge eh, ba musiciens kwa ba biza pe na yo trop obima trop ba musiciens obundisa ba musiciens ebele est ce que ba combien de musiciens oyo pe mama bima na bango na wenge est ce que nakoma mpe important te po abibi yo biso mabala ya bato tokamaka mosusu moto oyo moto ndeke tu mpo ndeke soki solo efinanga mm. Est ce que pe abongo ata ye moko Diego nako ba mona TV na ba ko ata mwasi fille na ngai te est ce que maman bona ko mona TV ah non oui naza mwasi na kitoko mm. na nzoto ya bien te kitoko ya kala te ndalaka kitoko te mamu ntango ozalaka ah mamu oh mais otala age nazalaka na age mpe nazalaka omisala peti Bon naza mabe. Oza mabe te mais normal ka par rapport à Oh mais te naza kaka po ba bunda kaka. Mission nini yango ozala na couple po ava tanga. Yo sela longo so sela longo so no video na TV. Oyeba yango. Oh sela seli no. Alongo na video na TV. Sela koloba taba. Tika ba sela. Alongo na video na TV. Ah tika ba sela. Eh sona bisa o. Eh. Olingaki mingi eh. Ne. Aza alekaka. Bo oseki makasi nini? Wana tobimaka makasi. Alongola video kolongola te oyo. Olongola te. Bino te divergea po okanga ne bo. Ye akoma mibale ti. Yo balongoli okese. Merci. Alingani ba oke wapi? Ti na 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 Mama sila, oza ta. Eh, na sila na kufi. Mamu Muluba. Dun, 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 dun. Eh, Mamu Muluba. Dun, dun, dun. Eh, longola. Tunduku, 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 du. Eh, Allez, bibera, bibera, Mamuluba, bibera, bibera, ah, ah, bibera, bibera, yo, hey, tout, tout, dun, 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 Mamu Muluba. Te ngai nga eza na Hey, mais non, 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 moi, non, ça danse. Oboya ngo lelo. Hey, hey, Félix, te tika ezala ngo ça fait un pepe. Un pepe. Eh. Sini eke. Merci. Eh, mais biloko vie, te nzosaba mamuloba. Bona na obina kuna balemba lemba kanga manzoto. Dasi nzebo ndeko ba oka fula ka Ale mamumulu wa bwikana. Eh, eh. Wa sobia ah mamumulube mamumulube nyama nyama. Nyama. Mamumulube mamumulube nyama nyama. Yoba ta mamumulube. Malgré toleli mais tolingisi kaka. Eh, te po. Eh, oza na nanu ko? Eh, nazala te. Oza ba mwana moke soki amoni kaka oh nani ate makoli likina God kizola te ate mama koli likina fo asala solution. Baluka yo fo ozala na Adidas Arena. Nani bamema ta bamema ta nani meta to. Eh. Na chichi. Eh. Mama eh. Iba eh. Ta ta ba gi tu tu puk pu tu. Dani. Iko sala. Eh. Dasi nokota nango wenge. Danse nakota Wenge. Boya masa na nga. Jenny Mutwale na Je Baseki. Oyebi Je Baseki? Je Baseki abiso alemba. Oh, masa totanga na mokili. Je Baseki. Je Baseki. Wasa. Ama mbongo oyebi eh? Patron. Oma patron. Ko kabela nga te Je Baseki. Eh, quand même quoi $300. Tiens, la poto atine nga. Ah, baby, ko Obenge te ala poto. Benga na Benga na poto. Eh. Nakota sikoyo boye. Ekangi ye. Ka. Ka wana âge ya 16 ans ka. Ouais, mosala esalama lokete. Mpona baotaloka moto yango adevejaka okuna ka. Je biloba bana etali esi. Non, non, franchement, c'est Mamoulouba. Mamoulouba. Nga femme esala bongo. Ah, c'est Mamoulouba. Euh, vraiment, et ça l'a bien, ça l'a bien vu. Tu vas en regret trop. Faut kosunga bapeti abi faut bodédommager. Eh, mais oui. Oh, nazoka. Na eh bayaka ata baviole na bafikini wana banjili bakango libele beke bakanga nini libele. Oki wapi totuna? Naota lipapa te. Ya yo mona seka kango libele te ya tika to nde tovandi boye topema. Oza bakanda. Naloba naboya kaka mpo ya Sylvie Bondo aconseille yanga trop te papa de okeleme na Sylvie kokeleme na baconseille yanga trop mpo soki te toza toza kaka nse moto tokufi te toza. Ah. Nayebisa yo toza bato alinga mamulu baya mwana nga kosa 7 ans le 25 mai. Ouais, natya peri. Ili dépend kaka na yo. Bonga talanga. Eh. Mawa eh. So perruque yango combien de pouces? Eleki eleki ya mwana nafinga ekusi. Ah. Ye auti poto moto okuti auti Mais poto. Pourquoi vous vous condamnez euh, vous Non, condamnez biso baka Sankara? Baki oyo azalaki bayebisa apostaki yango via tina. Est-ce que nde olandi émission wana, est-ce que c'est vrai nde mama beke eza na bayebisi kusi? Mais nga nalobaka eloko oyo nayebi. Oyo nayebi te nalobaka te, oyo nayebi te naloba te, oyo nayebi naloba. C'est ça nabenga Sankara, mais na koloba Sankara eza Sankara te. Bana basalaka sentiment bango bayebana na bango, mais nga nakotinda te page ezwanga natinda eloko. Donc soki esanga mpasi mpo bayebana, koyebana eza mpasi. Dérangeaka bino bamona bamo bayeba bakomi komona na bango nde bakomodonda bino. Te, na banga mutu so mutu oyo tokobanga na kidonseuse petit oyo na aura. Ce petit Merveille Makengele mu Merveille kaka na moto moko ondima ngo te. Ata otyeka obili mo otali petit oyo, mais malgré nakimisa ye na banduli na mati kutu la fois boye nabini boye akimi, mais petit wana na eloko ya nzoto na lelo po bango ti oyo abini kuna andekisi ka fesse, oyo abini kuna apande écartement de akusi de pula asala yango bese basala yango. Mabele akenda wapi? Oyo yamba ye. Aza Kisasa. Aza apa pembeni wana. Il pas bouge. Aza mpona mposa mpe ya koloba benga ye. Nzambe na yawaka ti oyo. Boni vie na ye? Voilà, aza très bien, aza kaka na pembeni wana, aza bien. Walek na soirée chaque jour. Ah non, c'est bien, non, faut, dans danse, faut vraiment, bani, lelo, ntango, différence nini ozomona entre badanseuse ya lelo na ya kala na série na bino? Différence eza makasi? Mais oui, eza différence ya makasi leke po parce que biso animateur apesa biso plaisir ya kocréer danse. Lelo eza te. Ntongo bibisa akota edenda edenda mwa moke edenda mwa moke ale course de poulet nakolia yo na nyonso. Mamongoluba. Ale linda mondele lokolo loboko mamumulube mamumulube mamumuluba nyama nyama otali mondongo ebaka ye mondongo. Esila boye makambo. Obosiko biso Ale mabele, ale mabelo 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 eza bengi boye. Obengi aprese la. Te, ngai ninga point par neuf. Ah, nzambe, toza pene émission ayebi te. Nga na mutu, nga boyebi. Ah. Yeah. Na biso biso topesa ba oral yo ba danseuse baza yango te. Eza te. Eza te. Mabele. Yango na wati mo bengi yo yango. Nzambe na ngai makambo ezokende mabe. Yebaka mama. Pardon. So ya baye. Ah. Lezo. Eh, eza makambo oloba. Eh. Oyo bengi nsima azobe Eh. Loso mwana na komi danseuse olinga. Te na ndenge ya kidonse eza mabe te. Mais asango na na ndenge ya rivière. Na ndenge ya ba wenge wana nde te. Hein? Na ndenge Te wenge. Kamwe kandi ba deja na wenge. Te nga nayebi fe mibali te. Oza na kanda ozi koloba bato bazika. Nake nakomi nani Adolphe natemi. Voilà, merci. On était avec Mamou Moloba et autres soirées. Plus Mamou Yaka, non, ça va dédicace, non, pour toi qui est biso. Eh, Mamou, hein, parce que bébé, Nga na bebi. Okoli. Kene oh nga na kosi age na nga. Eh. Na komi na kati yango ba age ya match. Eh. Mamu bombo. Esoko. Bato bakomi koluka mamu, bato ya bapoto balukaka mamu. Eh wa ba ba bwisa te na bwisa na jeep. Lemba. Encore yo na lemba obonisa bato. Ba bunda te po na sala age na nga ti. Abo pe oganga no na TV. Kanda ka ya wenge nde esala makambo yango. Yo ngai baka mabe na mpona. Oloba no te mais bomba eh tosala yango ta lobi. Tosala yango ta après. Tosala yango merci na bino tout otali makambo oloba. Eh. Yo napesi Shelibo raison. Il faut akatoka bongo. Mais bato tout oza surtout danseuse, oza danseuse osala na wenge. Tosala partout obina osala kombo oza na poso oza na makambo koloba kohésite te kobenga ngai na plus 243 81 36 52 891 Eh mona boka mbele okoti sur Paris. Benga ye non kende kaka esila te mais mois prochain oza na Dubaï Dubaï Ke tokende oka diamant. Ah problème te senga biso ya Sylvie moi billet esala bien na papa Dodo. Ezala bien, merci na bato tout batali biso na Congo Liziba TV. Merci na maman Nathalie Fikipo, merci na ya Sylvie Kokilema. Kokelemena. Kokelemena, Kokelemena Bolondo, napesi ye mbote motema ya papa Dodo Kokelema. Kokelemena. Kokelemena. Yango wana na États-Unis ba grand prêtre baza deka et aussi que na excellence monsieur le ministre Patrick Muyaya azala zala. Oui Patrick mais obo poster trop ya Patrick Muyaya. Ti wana vie nanga na ozwa boulot na koma sasa kuna yebi kaka. Na présence. Ah so na koti mabe ezali. Nzambe nde ayebi tala kaka esala bien aussi que na kaka selika poison aussi que ya Gisèle Tati maman Versace motema. Ya Gisèle Tati je te salue na linga Paul que tu as euh, Ya Gisèle Tati maman Versace motema prince Juplo winner et quelques dédicaces à tous batali yo. Moi je salue ya Sylvie Bondo Kukelemena motema papa Dodo Kukelemena Esana Bolondo motema ya Guy Umenga papa na Preston et pourquoi pas je salue Diego mon ami de tous les temps donc je salue et pourquoi pas mon baza chez Moro donc bato to balingaka nga oyo amoni ke abeti ya libaku finganga kaka na répondre et bato basepeli na nga donc merci na bino mpe et voilà. Voilà, merci bato tout botali biso. Oboka mpe cameraman na nga na obwaki ti Jérémy, obwaka ye mpe Jérémy. Jérémy Ndembo. Akomi vanta. Akomi vanta, Jérémy Ndembo toza na Akwa longo ye nani? Voilà, Jérémy Ndembo na peso mpe mbote notre cameraman. J'ai vraiment ce qu'on comprendre déjà vite les gars, il faut travailler vraiment. Jérémy, Jérémy na Ndembo, ana na Ndembo. Ani Fawcett. Fawcett wanga. Okrake, ayo yo mutakala boye. Azwanga kitoko azwanga eh. Azwanga ndeni nga na koli. Yo moni nga nani? Okoli là je vois. Makalunga. Là je vois bato tout bolinga ke bipanda je vois je vois oh je vois mon ami que j'aime, mon ami frère que j'aime beaucoup, mon ami grand frère, mon ami, je vois Thierry Tchebo le protège le protégeur. Protégé de Jésus. Ah pour ma langue. Thierry Tchebo le protégé de Jésus na bosani susu te bamasi na nga bajoueur Ernest Luzolo, je vois Bajo Shahidi na pesi pe mbote na Oscar Marie tout le millionnaire en culotte aussi que ya na ngai Gelor Ekanga kanga bango aussi que na Glody Ngonda. Balingaka na tourner mingi nazala boye mais C'est bon, c'est bon nga c'est bokozika. Bozalaka 2 mois. Merci na Jérémy Ndebo derrière la caméra aussi, assistant ya Diego Le Mignon. Mitali oyo ya Jérémy Ledor sila aokende mais ça yango so olali oyo bakangi makolo moko ya motu moko atikaki na aéroport kuna. Mais déjà mois prochain, bato tu ya Dubai, Yannick Epangi Bolingi, mois prochain équipe mobimba ya Congo Liziba toza na Dubai. Toke Dubai mpona kosala découverte, tosala baémission juste découverte pour tofêter 10 ans na biso ya Congo Liziba TV. Oza na mposa ozalaka na maison na Dubai, bafula ba eyebana makambo na Dubai, tozoya mois prochain. Nga na okende leketu nzemo. Ok, merci. Nayebiki mama Sylvie Bondo asala kitoko. Merci. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV, pour plus d'actualités.